Zambé, Topesio, merci, Mokoki Sinabilaka. Encore une fois, papa, tous allez reconnaître bon Zambé na yo. Papa, merci lisusu na kotele maliboso na bandeko pona koloba oeza liloba na yo. Papa, Bible lobi ete moto akobika kaka na lipa te kasi na maloba na yo nkolo. Yango nalingi ete Nzambe yo omimonisa na kati na ngai nazala simple instrument oyo kuutilize mokonzi. Tika ete oloba maloba ya bomo oyo koyeba kobikisa libota na yo papa. Nazali kobebisa nyonso ya monguna oyo koki komema ba complication to ba mauvaise interprétation pona liloba na yo. Na kombo no mosanto na lobi bongo gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Merci mingi bandeko na kolandanga lisusu. Nazopesa mbote na bana Nzambe nyonso bisika nyonso bozwami. Mboka nyonso oyo zwami, place oyo zali na kati na ndako na yo na musala. Na pesio lisusu mbote na kombo na Yesu Masia. Na bengami na kombo ya mama Feza Lisi. Nazali moko na ba mama na kati ya Lisanga, centre missionnaire Nouvelle Jérusalem. Nayaki lisusu to kabola liloba na Nzambe kome momesano. Lelo nasepeli to lobela likambo ya s'appuyer au véritable Dieu. Nalingaki na lobela komi kotalela Nzambe oyo azali ya solo. Parce que lelo ya solo ba makambo na biso ebele ezali kotambola te parce que tolengi kosangisaka banzambe ebele. Ezali na bana na Nzambe ebele tangu pasi elio to bitumba to mikakatano songolo. Okoyeba kutu teke un jour Nzambe asi abikisanga na likambo moko songolo. Yango nalingaki ete mwana na Nzambe nyonso ameka na kozongela Nzambe na ye. Akoka na kozonga kati na liloba ya solo ya Nzambe na biso ya bomoi. Ya solo peuple de Dieu mutu nyonso oyo atalelaka Nzambe na biso mokeli ya likolo na se ya yebaka na koyokisa masoni te. Soki tokotanga Bible kobanda na Genèse jusqu'à na Apocalypse, okomona ete bato nyonso oyo batalela Nzambe bayokisa masoni te. Yango lelo nasepelaki toyeba na kokabola na mukanda na lisolo na biso ya ndeko na biso David oyo ayebaki na kobunda na Goliath. Yango ya koleka na lisolo na kolinga totanga makomi yango pona koyeba koverifiaka na mukanda na 1 Samuel chapitre 17 tokozwa kaka 33 tokozwa 37 35 33 à 37. Lisolo neza lisolo toyebi malamu biso nyonso me tozozwa ngo na mokuse pona kowelela tango. Kobanda na verset 33. Kuna Bible ezoloba na biso ete Saoul dit à David, tu ne peux pas aller te battre avec ces Philistins car tu es un enfant et il est un homme de guerre dès sa jeunesse. David dit à Saoul, ton serviteur faisait paître les brebis de son père et quand un lion ou un ours venait en enlever une du troupeau, je courais après lui. Je le frappais et j'arrachais la brebis de sa gueule. S'il se dressait contre moi, je le saisissais par la gorge. Je le frappais et je le tuais. C'est ainsi que ton serviteur a terrassé les lions et l'ours, et il lancera du Philistin, de cet incirconcis, comme de l'un d'eux, car il a insulté l'armée du Dieu vivant. David dit encore, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, mais délivrera aussi de la main de ces Philistins. Et Saoul dit à David, va et que l'Éternel soit avec toi. Ndenge kata oti koloba kosapuye na Nzambe ya solo, tomoni ete David azalaki mwana oyo, tout d'abord azalaki reconnaissant envers Nzambe. Mutu oyo asapuyaka epa Nzambe, to mutu oyo atalelaka Nzambe, aza mutu oyo azalaka d'abord na signe ya reconnaissance envers Nzambe. Tozomona ete bana na Nzambe ebele, tangu toza na pasi, to likambo moko ekomi liboso na biso, toyebaka tokamataka tobosani nyonso oyo Nzambe asalela biso. Tala David oyo azalaki na kati na zamba. Tango akomi liboso ya likambo wana, a se souvenir d'abord lolenge nini oyo Nzambe ayebaki na kobatela ye. A reconnaître te ke soki abundaki na lion, et que soki abundaki na banyama wana ya mabe,
David ayebaki na komona ezalaki ye te mais ezalaki Nzambe. Nalingaki ete mwana Nzambe ayeba na kozonga ete mutu oyo atalelaka Nzambe, mutu oyo andimelaka Nzambe oyo amonaka ete Nzambe abomo azali papa na nga, azali mutu oyo abosanaka bolamu na Nzambe te. Tomoni ete David a reconnaître lolenge nini oyo Nzambe ayebaki na kobatela ekuna. Parce que na koyeba malamu biso toyebi ete lisolo ya David ye azalaki kokengelaka bibwele ya papa na ye na kati na zamba. Bongo mukolana nde atikaki bibwele, atikaki yango epa musali moko, ye ayebaki na kobima na ville. Tango aye na ville, Bible lobi na biso eteleka komi epa papa na ye aye kopesa ye biloko na fromage. Alobi soki koki kozala malamu, yo okende kotala bandeko no lolenge nini bazali kuna na camp, et puis omemela bango biloko na kolia. C'est par là de David ayaki kokuta bitumba wana ya ba Philistin na bana ya Israël. Bible lobi ete David lera yoki kezali na Philistin moko wazali kofinga Nzambe. David lokola zaki mutu oya talela Nzambe. Parce que Bible ezoloba soko tangi 17 mobimba. Okokuta balobi ete tangu ba Philistin batelemi Goliath wazalaki ngambe. Tangu ye abandi ko lancer défi wana. Ba peuple israélite bazalaki wana komona ndenge bamonaki Goliath. Ndenge azalaki munene. Ndenge baibete abunda kabanda kala. Balobi ete bana Israël wana bayaki kobosa na munene ya Nzambe. Bana Israël babungisaki penza bolamu nyonso ya Nzambe kati na bango. Bango nyonso bakomaki kobanga. Or bango bayebaki ete bazali na Nzambe munene kati na bango. Mais David oyo ayebaki na kosapuye epai na Nzambe. David oyo azalaki ko reconnaître bolamu ya Nzambe. David azalaki kobosa na monene ya Nzambe te. L'ère David ayoki likambo wana. David amoni ete mutu oyo akatama ngenga te ya koki kofinga Nzambe na bomoi te. Parce que David ayebaki grandeur en Nzambe. David aza mutu amipesaki penza epai na Nzambe. Nde Bible lobi ete David atuni bango. Alobi na mutu oyo akobeta mutu oyo kasi bakopesa ye nini. Babandi koyebisa ye biloko mokonzi aprometaki na mutu akoki kobunda na Goliath. Ya solo tozomona ya solo David aza mutu oyo asapuyaki epai na Nzambe. Parce que avant même que ye akende kobunda na Goliath, David akomaki kotuna mutu oyo akoboma mutu wana bakopesa ye nini. C'est-à-dire David azalaki mutu oyo asapuyaki epai na Nzambe. David aza mutu azalaki na kondima ya makasi epai na Nzambe. David azalaki mutu oyo makanisi na ye nyonso ezalaki epai na Nzambe. Parce que mwana na Nzambe oyo atie eliki epai na Nzambe ata lelo pasi ekomelo makasi. Mwana na Nzambe azali kosapuye pa Nzambe ayebi kaka ke suka Nzambe na nga kosala. Ya solo David azalaki deja na foi wana. Parce que atuni meme mutu akoboma Goliath bakopesa ye nini. David atalaki monene ya Goliath te. David atalaki biloko Goliath azalaki nango te. David atalaki ba influence nyonso ya Goliath te. Bible lobi na biso ete David ya yebaki na kokende pa Saul. Ake ko se présenter kuna alobi ete ye alingi abunda na Goliath. Ya solo Saul ye na kotala David. Parce que bana Nzambe ebele lelo tokoma komona makambo kaka na apparence. Po kaka pasi moko bwe komeli yo liboso okomi komona lokola likambo na eleki Nzambe na monene. Saul tango amoni David. David alobi azokende kobunda na Goliath. Bible lobi ete Saul alobi na David eke David akokoka kobunda na Goliath te. Parce que Goliath aza mutu oyo abandi bitumba utamela bomwana na ye. David abandi ko détailler biloko Nzambe asaleli. David abandi ko expliquer ye. Alobi tala mukolo moko ezalaki na nkosi moko ayaki abotolanga meme. Tala makambo na salaki. Abandi ko détailler banyama nyonso oyo makasi bayaki kobotola meme. C'est-à-dire David abandi nanu ko beta monene ya Nzambe. Mutu azali ko sapuye na Nzambe aza mutu oyo amemaka témoignage ya Nzambe. David abandi kopesa témoignage ya malamu ya Nzambe. David abandi kotanga bolamu ya Nzambe liboso na Saul. Mais tozomwa lelo bana Nzambe tozo kokweyisama mingi tango komi liboso devant un défi obosani bolamu Nzambe asalela yo. Obosani kezali ata na mukolo moko Nzambe abikiso na likambo songolo. David abandi kotalisa Saul tala Nzambe asalelanga boye. Tala Nzambe abandi asalelanga boye. Tala Nzambe asalelanga boye. Tozo kweya mingi na kobosa na kabolamu na Nzambe.
tozo kweya mingi na kotiaka nzambe mopanzi okamati likambo no tiango liboso. David ya mona kete azali na nzambe na bomoi. David ya mona kete nzambe na ye azali capable na nyonso. Parce que soki ye ayebaki na kobotola meme na munoko ya nkosi, David avait vite compris que ezalaki ete mais ezalaki nzambe. Parce que zaka deux fois aussi okomi na likambo moko boy ton nzambe apamboli na eloko moko to libala to musala tango komi nango na maboko tokoma komona neti eza ba effort na biso. Mais David a reconnaissaki que soki nayebaki na kobunda na lion ezalaki ngai te mais ezalaki nzambe nde alongisaki nga. Voilà pourquoi lobi na Saul ayebisi Saul tala nzambe ayebaki na kolongela nga tango nabundaki na nkosi. Pe nzambe wana oyo alongisaki nga ye wana peka lisusu akolongisa nga. Ya solo Biblia elobi na biso soko tangi kaka na Genèse momba 17 na 2 Samuel 17. Bible ezoloba ete mokonzilere amoni Saul amoni David abandi ko défendre. Balobi ete mokonzi azwi bundeli abandi kolatisa David alati bilamba ya bitumba alatisi ye casque. Bible elobi na biso ete David tango alati biloko wana David ameki kopusana. David atamboli, David amoni kezalaki nango biloko na ete. Bien aimé mutu oyo atalelaka nzambe aza mutu oyo atambolaka na mélange te. David alobi na mokonzi ete alongola ye biloko wana ya kobunda na biloko wana te. Mwana na nzambe aza mutu aza kosapuye epai ya nzambe aza mutu azaka na ba mélange ya biloko te. Ya solo David aboyaki ba mélange kote ozokende ba prière, kote ozokende banganga, kote ozokende losambo, kote ozokende babikola yo. Mais abazotalisa biso David aboyaki biloko Saul alatisaki ye. Mwana na nzambe dabo mutu aza kosapuye epai na nzambe, mutu aza na molimo ya nzambe, aza mutu tango sali to koti na ndako moko oko comprendre kaka o eza ndako ya papa na ngai te. To moni eza na mutu moko alingi amemo na ndako ya banganga. Parce que tomonaka souvent mutu musu akoloba basimbisa nga kisi na yebaki te. Mais mwana na nzambe aza kosapuye epai ya nzambe. Une fois mabe moko boye komele to une fois alingi akota na likambo ya mabe akoyoka kaka molimo na nzambe kati na ye ekopekisa ye. Ya solo David l'air balati biloko wana. Bible elobi ete David ameki kopusana. David amoni ete o eza biloko na ngai te. Parce que ye azalaki nano liboso a lion. Azo banze ete nazalaki na lion. Na yebaki na kopasola minoko na bango. Na lataki ba casque te. Na lataki bilamba te. Bien aimé mutu aza kosapuye epai na nzambe. Eloko ya liboso esengeli ozalaka reconnaissant. Kozala reconnaissant liboso nzambe eza eloko ya motuya. Koyebaka bisiko nzambe auti na yo. Koyeba kobatelo nzambe abateli yo. Bible elobi na biso ete David ayebaki na koboya biloko wana. Yango na kosepela muke tozonga na mukanda na tokotanga na 41 à 43 tomona lolenge ni makambo na biso kuna eyebaki na koleka. 41 à 43, Bible lobi na biso. Les Philistins s'approchant peu à peu de David. Et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Aperçut David et il le méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant, blonde et d'une belle figure. Le Philistin dit à David, suis-je chien pour que tu viennes à moi avec des bâtons? Et après l'avoir maudit par ses dieux. Ya solo a tozo monete David. L'air David abandi kopusana. Balobi ete kuna pe Goliath azalaki kopusana. Nde Bible lobi na biso ete Goliath pona ye eloko ya liboso abandaki nanu kominimize David. Azomona David mwana muke elongi ya kitoko. Ya solo monguna azalaki kominimize David par rapport à taille na ye. Po azalaki munene. Mais David malgré taille na ye, David azonga kisima te. Malgré mukene kaka ndenga azalaki, parce que David ayebaki ete kati na ye azana mutu aza munene koleka Goliath. Goliath amimonaki ete azali mbinga parce que eza bambalebele tokoma kotia nzambe na biso na mopanzi par rapport à problème oza nango. Parce que ozomona ke likambo na nga oyo eleki munene. Mais nakoso bien aimé, yo lobaki ete nzambe na nga ndaleki likambo na nga na munene. David amonaki munene ya Goliath te. David amonaki te biloko nyonso Goliath azalaki nango.
David amonaki te batapage nyonso Goliath azali kosalela ye. Parce que des fois biso bana nzambe tokoma kobanga par rapport à tapage moko boye diable azosalela yo. Diable akomi kolakisa otala age na yo, yo koki kobala lisusu te. Diable akoma kolakisa otala ndenge okomi na ménopause, yo koki kobota lisusu te. Mais kobosana te ke na kati ya Bible ezali na mama na biso Sarah oyo akomaki mobange me ye ayebaki na kobota mwana Isaac. Kotanga bato ebele tomoni mama na biso Anne, tomoni femme Sinamite, tomoni bato ebele oyo bakomaki mibange me Nzambe ayebaki na kopesa bango bana. Bana na Nzambe ebele tolongoli kosapuye epai na Nzambe par rapport ya ba problème otoza nango. Par rapport ya Goliath oyo ya munene yo koma komona na vie na yo. Okoma kolobanga likambu nanga oyo ko changer lisusu te. Okoma koloba en tout cas mikolo bana na Nzambe bango bazoza su misala ya bien te. Mais lelo na ngina ebisa mwana Nzambe moko ete Nzambe na biso aza munene aleki nyonso. Soki okosapuye na Nzambe yo kozala vraiment mutu. Yo kolata motole na mutu na yo. Babiete Goliath na ba influence na ye. Azo minimiser David. Nangine ebisa mwana Nzambe moko ata bazo minimiser yo. Yo lobaka kake na za na Nzambe ya munene kati nanga. Atako kiko mona lokola makambu nyonso ezotambola lisusu te. Na lingine ebisa kaka mwana Nzambe moko oyo ozolandanga yebete Nzambe na yo azana bomoi. Na lingi kaka ozongise likia na yo. Ya solo David azalaki mutu oyo asapuyaki vraiment epai na Nzambe. David aza mutu oyo atiaki kondima na ye epai na Nzambe. David abandi kopusana. Balobi kuna pe Goliath azo pusana. Bien aimé Bible lobi na biso ete Goliath na kopusana ndenge bazo pusana wana. Goliath aye komona kati neke ezali na mutu moko oyo mwana oyo azotiela elikia. Parce que nangina ebisa peuple de Dieu esengeli oyeba monguna na yo ayeba Nzambe nini oyo ndimela. Parce que Goliath akokai kondima te. Bible ezoloba na biso ete bana Israël bakomaki kozonga sima. Ndenge ba Philistin bazaki kopusana Goliath yazalaki bango Goliath azo kende liboso bango bazalaki kozonga sima. L'air Goliath aye komona ke David azo pusana. Bien aimé Goliath ata akomaki kopusana atanda azali kofinge mwana muke quelque part Goliath akomaki kobanga. Na lingine ebisa mwa moko yeba bisiko zali yebete Satana azo banga na ngambo kote azali. Eza kaka makelele ya pamba ndazo tia. Bible lobi ete David abandi ko avancer azo banga te. Tangu David abandi ko pusana. Bien aimé la Bible nous dit ete Goliath ayebaki na komodire David na nzela ya banzambe na ye. Ayebe na kolakela David mabe na nzela ya banzambe na ye. Pourquoi est-ce que Goliath ayebe na kolakela David mabe? Goliath bien aimé asanta ki ete David ndenga zawana azana mutu moko oyo azotalela. Parce que Goliath amonaki ke komona ba tata mikolo bazalaki na kati ya bitumba wana bazo banga ye bazo rekile mais mwana ya mukende ngazo pusana bien aimé munguna komaki kubanga. Kokanisa te ke munguna ndenga zakana nga mune kuna banga kate abangaka mais problème moko ezalaki ezake yondo pesaka enzela. Yondo pesaka diable nzela. Diable kuna na nga mune azo bango deja ndengo zo sela Nzambi mais okomona yo moko sali nini otiki. Bible lobi na biso ete Goliath alakeli David mabe na kombo ya banzambe na ye. Pourquoi Goliath alakela David mabe? Goliath a consentir que David azana Nzambe moko kati na ye. Parce que likambo bango bazalaki nango ezalaki likambo yo ba Philistin baeba ko bwaka defi na ngambo ba Israélite. Mais pourquoi combien moment tangu David azo pusana mbala moko Goliath abandi ko lakela David mabe na kombo ya banzambe na ye. Quelque part Goliath a komé kobanga Nzambe à David. Quelque part Goliath a comprenaki que David azaye mon côté. Quelque part Goliath a komona ke mwana oti azoyawa azali ye mon côté. Mwana azana mutu azali kotinda ye. Mwana Nzambe kozala mutu akobanga te. Bible lobi ete Goliath abandi kobanga. Abandi ko lakela ye mabe. Nde tangu Goliath alakeli David mabe. Bible lobi ete David alobi na Goliath ndengo lakelinga mabe kasi ngai abiete ngai na kobundisa yo na kombo ya Nzambe na nga o azana likolo. David alakelaki mabe te. Na munoko ya David ayebe na kolakela Goliath mabe te. Ye alobaki kaka ke akoyeba na kolonga ye na kombo ya Nzambe ya likolo. Bien aimé David azalaki mutu asapuyaki epai na Nzambe. David ayebaki Nzambe nini oyo andimelaki. Aboyaki kosangise na bakasko Saul alingaka pesa ye.
aboyaki kosangisa po benge baloba peut-être biloko na yango protégeaki ye. David lokola ayebaki nzambe ayebaki ata naza mutu polele nga na koyeba na kolonga Goliath. Balobi ete David alobi ete nakoboma yo na kombo ya nzambe na ngai ya likolo. David ayebaki nzambe na ye. Parce que bana nzambe balakelaka mabe te. Kuna Goliath alakeli ye mabe. Kasi David na ngambo na ye ya lobi kaka na kobundiso na kombo ya nzambe na nga. Parce que ayokaki Goliath atangi ba kombo ba nzambe na ye. Et David ayi komona ke ya solo Goliath na ngambo na ye panike kotaki. Parce que wane komaki su likambo ya batu te ekomaki sikolisa kambo ya nzambe. Na lingi na yebisa mwana nzambe oyebete bitumba oyo za nango eza bitumba ya yote. Eza bitumba ya nzambe. Voilà pourquoi mwana nzambe nyonso esengeli osapuye epai na nzambe. Esengeli otalela nzambe. Makambo na yo nyonso yo kosala mwana nzambe esengeli opese likia na epai na nzambe. Ndenge tomoni mwana nani ndeko na biso David alobi ete ngai na kobundisa yo na kombo ya nzambe ya bomoi. Parce que David ayebeke nzambe wana azali na nguya. Bien aimé Bible ezoloba na biso ete David azalaki na libanga. Na engambo ezalaki Goliath. Engambo Goliath oyo azalaki alati bibundeli. Mais David bien aimé oyo atalelaki nzambe, oyo asapuyaki si nzambe, abangaki monene ya Goliath te, ye apusanaki pe alobi ete na kobundiso na kombo ya nzambe. Combien ya bana nzambe tobungisi kondima na biso? Parce que omoni monene ya problème nokoma ko mesure yango na nzambe. Parce que omoni ke yo salaka na ote okoma ko mesure yango na nzambe. Eloko moko te kolembana na nzambe. Nzambe na biso aza nzambe monene. Nzambe na biso aza nzambe wa operaka ba place ebele. Bana Israël bien-aimé, babosana ki bolamu nyonso ya nzambe. Bana Israël babosani bisika nyonso nzambe akenda kolekisa bango. Mais David ya bosana kite. David a se souvenaki kaka tana ndenge ayebaki na kobatela ye, ndenge ayeba na kolongisa pa lion. David ayebaki na za na nzambe abomoyo. Nde Bible lobi na biso ete David ayebaki na kozwa libanga wana. Babi tangu ya azwi libanga, nde Bible lobi na biso ete David ayebaki na kozwa libanga wana, balobi ete alansaki yango na makasi na ye nyonso. So tangi Biblia kuna na se balobi alansaki yango de toute sa force. Tomoni ete David oazaki kotalela nzambe, eloko mususu ya motuya na lingaki na benda likebi ya bana nzambe, ya koyebisa peuple de Dieu. Eza kolobi ete ata tangu nazali na nzambe, ata tangu nazali kobunda na nzambe, nzambe aza na ngambu na nga, mwana na nzambe esengeli ozala mutu moko oyo ozoyebaka pe kosalaka ba effort na kati ya bomoi na yo. Parce que awa Bible lobi na biso ete David alobi na Saul, alobi ete nzambe na kokende na kolonga ye na kombo ya nzambe. Alobi liboso ya Goliath, alobi ete na kolonga yo na kombo ya nzambe ya bomoi. Mais Bible lobi na biso ete David azwi libanga wana, babi ete ayebaki na kobamba yango na makasi na ye nyonso. Donc David azalaki mutoyo, azalaki kotalela nzambe, pe azalaki muto azalaki kosela nzambe na makasi na ye nyonso. Parce que mingi tokoma komona poto za bana na nzambe, na koki kosala lisusu eloko te pona za na nzambe. Bien que David ayebeki akobunda na nzambe, mais David azwi susu libanga na abwakaki yango na makasi na ye nyonso. Bible ekotalisa biso ete Goliath ayebaki na kokweya. Goliath oyo azalaki engambe. Goliath oyo amimonaki ete yende alekaki bato nyonso. Na lingi na yebisa peuple de Dieu, likambo oyo oza nango, eza nango munene koleka nzambe te. Likambo oza nango, eza likambo ekolemba na nzambe te, mais nzambe aza na besoin eloko moko, to yeba na kotiela ye motema. Nzambe aza na besoin likambo moko, alingi ete mwana nzambe esengeli otalela ye. Nzambe na biso esengeli te oyeba na komelanjaka ye. Lelo ozali awa lobi ozali kuna. Ozoyeba te nzambe nini oyo ozosalela. Oyo kabatu oyo ya bazo sambela te bake na ngambo yo poke na ngambo wana. Oyo kabatu bakende ke panganga songolo yo poke na nganga songolo. Nzambe na biso za nzambe ba mélange te. Tomoni ete David alongola ki bibundeli. Oza mwana nzambe ozoluka nzambe asalela yo. Ozolobete nazotalela nzambe. Mais ti lelo est-ce que kabona na biloko zalaka nango? Ti lelo est-ce que ba biloko yo lataka na luketo est-ce que so tika yango? Ti lelo est-ce que ba veut oyo salaka quelque part na monde ya ténèbres est-ce que so tika? Ti lelo omelama makilana mutu songolo est-ce que so kutana tana musena nzambe moko?
asambela pona biloko wana. Ya solo tomoni ya David abundaki na mélange te. Tomonaki de David aboyi ba bibundelio ba pesaki ye. David alobi ete ya kobunda kaka na kombo ya Nzambe. David apusani liboso ya Goliath, lere monguna zolakela ye mabe, David alobi ete nga na kobundiso na kombo ya Nzambe ya bomoi. Bien aimé toyebaka na kobanga te, po ete toza na nzambe ya bomoi. Toyebaka na kobanga te, parce que Nzambe na biso aza Nzambe ya miracle. Mais miracle na Nzambe eyaka, tangu yo zali kondimela ye. Parce que miracle yango ezotambola na kondima, tangu yo ndimi nde bikamwa esalemi na vi na yo. Soki yo ndimi te okomona pe loboko na Nzambe te. Nzambe na biso aza na besoin ya nani oyo akondimela ye. Pourquoi Nzambe aki coopérer na kati na David? Nzambe asali na kati na David parce que amonaki ete David apesaki ye place na bomoi na ye. Nzambe na biso amonaki ete David atikelaki ye place nyonso ya bomoi na ye. Nalingi naloba na peuple de Dieu, toyeba na kotikela Nzambe place nde wana koyeba na coopérer. Mais mikolo nyonso bien aimé soko koyeba na kosangisa kaka. Soki okozalaka lelo zawa lobi ozakuna, okomona loboko na Nzambe te parce que Nzambe aza Nzambe ya mélange te. Et pas Nzambe foi est égal à miracle. Soki yo ondimi, oche kondima, nde okomona pe Nzambe asali. Mais soko oche kondima te, Nzambe akosala pe te. Parce que na lisolo oya Goliath tosi koloba ya David na Goliath. Soki peut-être David ayaki wana te, nde kaka bazaki korekilona lokola kobanga esi elataki bango. Goliath alingaka boma bango, ba Filisté balingaki ba boma bango. To soit balingaki ba céder, balobi ete tondimi tozala baumbu na bino. Bakabi o ezali esika na bango. Kobanga bien aimé eza moko na biloko ezali kolongola biso na présence ya Nzambe. Parce que mwana na Nzambe soki kobanga komi kati na yo, kondima ezali lisusu te. Tangu yo komi kotia kobanga bien aimé, okoyeba so na kopesa Nzambe eza place na ete. Mwana na Nzambe sengelo longola kobanga na kati na yo. Mwana na Nzambe sengelo ozala mutu ya kondima, ozala mutu ya kose souvenir na bolamu na Nzambe. Oyebaka na koloba ta lelo nde nazo vivre boy, ezali po na Nzambe. Oyeba na kokanisa nanu bisika mususu o Nzambe abimisaka yo. A peuple baba na Israël bayebaki na kobungisa bolamu nyonso Nzambe apesaki bango. Baze suko yeba kondima bolamu na Nzambe te. Mais David mwana muke oyo azalaki na ekutu kuna na kati na zamba. Ye a se souvenir na bolamu Nzambe asalelaki ye. Amoni ndenge ni Nzambe abatelaki ye. David ya ye alobi ete muto akata mangenga te akoki kofinga Nzambe na misu na ngai te. Mais combien ba na Nzambe tokoma kotika ba critiquer Nzambe na biso parce que kaka na besoin soki na lobi ke on asambelaka ba kopesa nga musala te. Soki na lobi ke nga na sambelaka mobali ozomona mwana Nzambe mususu abala mutu asambelaka te akoma même kobanga kosala ba prière parce que mobali nanga so na lobi boy libala kokufa. Soki na sambeli mobali nanga kobenga nga na libala. Soki na sali boye. Mais bien aimé David, jour wana David ya boya kiango. Alobaki ete mutu akatama ngenga te nakoki kotika ye te afinga Nzambe na bomoi. Alobi nani oyo akatama ngenga te azofinga Nzambe na bomoi. Bana na Nzambe ba chrétien ebele to kweisi lelo kibondimi kiboyambi na biso a cause ya kobanga. Esenge mwana Nzambe longola kobanga kati na yo. Mutu oyo azali kondimela Nzambe, mutu azali kosapuye na liloba na Nzambe, aza mutu oyo abanga kate. Parce que si réellement oza kosapuye na liloba, okoyebete naza na Nzambe bomoi. Okoyebete naza na Nzambe akeli likolo na se. Okoyebete naza na Nzambe akabole mai ya monana bana Israeli balekaki. Okoyeba kotanga babolamu nyonso o Nzambe asalaki elme pai na Nzambe. Mais soko za muto sapuye pa Nzambe te ndoko mona muto ko banga elata ye, akokaka même pas kolobela kombo ya Nzambe na miso batu, akokaka kolobela kombo ya Nzambe te na entreprise place ya salaka, akoma même ko bomba ki azali mo Kristo. Mwana na Nzambe oyo aza na bonzambe aza mwana Nzambe wa banga kate. Mwana Nzambe oyo azali kosapuye na liloba Nzambe aza mwana na Nzambe oyo ayebaka na confronter oyo ezali guerre oyo ezali monguna. Ya solo David abanga kite. David ayebaki na kopusana. David ayebaki ete naza na Nzambe na bomoi. Voilà pourquoi même avant même akende pas Saoul, David alobi ete muto ya koboma muto wana bakopesa ye nini. David était sûr de son Dieu. David ayebaki ete Nzambe oyo nazane aza Nzambe monene. David ayebaki ete Nzambe oyo nazane aleki Goliath. David ayebaki ete Nzambe oyo nazane aleki ba Philistin. David azali na kondima monene kati na ye. Abandi kotuna eloko bakopesa mutu ango. Nanu kutu abundi bitumba te.
mwana nzambe aza mutu azalaka sûr na nzambe na ye. Mutu asapuye pa na nzambe aza mutu oyo azalaka toujours makasi parce que ayebi onga na ndimela alalaka te animbaka te. Oyo nga na ndimela ata lelo nakomi na suka nayebi ete ya kotelema. D'ailleurs ya lobi abandaka bisika bato basukaka. Tangu bato basuki nde nzambe na biso abandaka. Voilà pourquoi bana Israël bakomi devant nan mer. Balobi ete Moïse na bana Israël batali liboso bamoni ebali. Babaluki na sima bamoni Pharaon, bango batikali na katikati. Mais nzambe na biso oyo azatonda nguya. Nzambe na biso alembanaka na likambo te. Nzambe oyo apasolaka nzela ta place nzela ezalaki te. Bible elobi ete nzambe akausaki ebali. Bana Israël balekaki. Bana na nzambe tolongola kobanga. Toyeba nani oyo biso tozali kotalela. Toyeba nani oyo tozali kondimela. Tozalaka te nazali mwana na nzambe ka soki naza bien. Mais devant un problème au bois kinzambe. Devant un problème au komisi nzambe muke. Devant un problème au effacé nzambe. Devant un problème au bosani nyonso nzambe asalela yo. David kaka na kobatele na zamba. David azalaki na kati ya zamba. Mais à reconnaître bolamu na nzambe. Eza na mutu mususu azo vivre kutu place ya bien. Azo lala na ndako ya bien. Parce que kaka moi problème moko ekomeli moi mikakatano ya 2 jours. Obosani nzambe. Okomi koloba nzambe otiki, okomi koloba maloba moko ekosepelisa nzambe te. Mais David oyo azalaki na kati ya zamba. Ndenga bundaki na balion kuna, David a reconnaître soki na bundaki na bango ezalaki nzambe. David malgré azaki na kati ya zamba a reconnaître monene na nzambe. Parce que lelo ba na nzambe tokoma komona pona zala na nzambe, il faut kaka nazala mutu ya mituka. Pona zala mutu na sana nzambe ya solo, il faut kaka nazala na poto. Pona zala na sana nzambe, il faut kaka nazala mutu na za ministre na sana ba télévision. Mais atomoni David a reconnaître monene na nzambe, mais azalaki wapi? Na kati ya zamba. Na kati ya zamba bisika David azalaki. Mais tango aye liboso ya Goliath, David a reconnaître monene en nzambe. David a reconnaître, à se souvenir na ba bienfait en nzambe. Na lingete mwana nzambe nyonso amekana na kozongisa makanisi na esima. Banza bisika oyo uti na nzambe. Banza ba place nini ya pasi yo leka nzambe akatisa yo. Parce que oza devant un problème, obosani monene na nzambe. David abosana ki yango. Abosana ki bola nzambe te. Et David aboyaki mutu moko boya finga nzambe. David aboyaki païen finga nzambe. David aboyaki mutu akata mangenga ta finga nzambe ya bomoi. Parce que David a valeur en nzambe. Parce que David a sapuyaki epai na nzambe. Nde tomoni David apusani. Mutu azali ko sapuye na nzambe, azali mutu bien-aimé, ayebaka kotambola na assurance ya vie. David azalaki na assurance. Azalaki na assurance, voilà pourquoi azali kotuna mutu akoboma Goliath bakopesa yini. Abandi komi tourne lava boma. Donc pour David Goliath asi akufaki déjà. Nalingi mwana nzambe nyonso oyeba na kosapuye epai na nzambe. Epai ya nzambe nini yo sapuyaka? Epai ya nzambe nini oyo talelaka? Bana nzambe te bana kozongela nzambe. Toza na nzambe na biso za capable na nyonso. Mais nzambe azali kosala te. Biloko msu nzambe azosala te parce que biso moko tolongwe toke musika na ye. Parce que biso moko to pesi nzambe mokongo. Et moyen nzambe a opéré ezali te parce que tozo pesi place te. Parce que toza ko s'appuyer na été. David ayeba na kopesa nzambe sika na ye. David ayeba ki na kopesa nzambe sika oyo nzambe azali ko mériter. Nde yango mona kete David ayeba ki na kolonga. Combien ya ba mama to bungi sata ko mabota na biso. Okende pangango mabe. Lelo parce que yo sambeli. Omoni ke lelo esimbi te. Omoni ke 2, 3 jours, 3 ans, 4 ans ozobota te. Osani no ke panganga. Okomi komona lokola nganga daza capable ya kopesa solution. Toyebi ba mama ebele bakenda pa banganga, ozupe mwana panganga. Oya na mwana ngo. Mwana ngo akoma ko créer lo ba problème. Soit aza mwana moko aza normal te. Okostuka ka mwana na balesa ka kindoki. Okostuka kaka mwana na zalaka boy. Okostuka ka mwana na lalaka libanda. Pourquoi? Parce que source ya mwana wana eza source moko ya malamu te. Esengeli to zongela nzambe ya bomoi. David bien-aimé a reconnaître ki nzambe. David ayebaki na kosapuye pa na nzambe. David ayebaki na kolonga elongo na nzambe parce que ayebaki na kochela nzambe motema.
bien aimé so toko utiliser foi nde toko mona nzambe ko salela biso soki toko tia nzambe na biso na première position te toko mona pe loboko na nzambe te soki olingi omona monene na nzambe soki olingi omona loboko na nzambe bien aimé sengeli tondimela nzambe esengeli totalela nzambe esengeli makanisi na biso nyonso topesa yango na nzambe esengeli tozwa place ya liboso nde topesa nzambe. Voilà pourquoi David alobi ete nakobundisa yo na kombo ya nzambe. Bana nzambe esengeli tomipesa epai na nzambe mwana nzambe nyonso esengeli tozongela nzambe nde tokomona nzambe kosala na kati na bomoi na biso tomibungiseli babenediction ebele babilaka ebele tozokoka kosimba yango te. Pourquoi? Parce que tokamati toza kosangisaka banzambe lelo parce que omoni age nange epusani olobi te tikaka na milingisa nanga pa mobali oyo parce que namoni age nange epusani okokende pe kuna nzoka za pe mobali ya vi na yo te okokende pe kuna za mobali moko aza paye okokende kuna za mobali oyo azali na kati ya bakisi yo oyebaka te ntango yo si okoti na kati na ndako ale bacomplikation ebandeli yo apres okomi nzambe otikinga mais obosani ke devant likambo na yo okamataki nzambe otiaki ye na mopanzi olobi ete tika na misalela makasi na nga kuna tomoni ete David aboyi bakaske biloko balatisaki epa Saul alobi ete biloko na kokoka yango te bolongola nga yango ye alobi akokende kaka na kombo ya nzambe oyo ayebaki na kobatela ye oyo ayebaki na kolongisa ye na munoko ya balion omikotisa libala yo moko ekomela yo ngambo place okoma okekuta na kati ya libala ke mobala aza moto ya bascience occulte mais mpo obima ekomeli yo compliqué parce que boyebe na kogere bogéraki ete yo na ye pour le meilleur et pour le pire oyo nzambe asangisi moto akabula aza te bokendeki deja bosali libala na église na commune bisika nyonso e moye bokabwana ezali lisusu te mpo na nini parce que mpo na yo omonaki okomisaki nzambe moke omonaki ete likambo ya age na yo omonaki ete likambo ya libala na yo yango nde eleki nzambe na monene nalingi ete lisolo ya Goliath oyo mwana nzambe nyonso amona likambo na ye eza moke mwana nzambe nyonso ayeba na kominimize eza problème na ye parce que soko kotia nzambe na place ya liboso te okoyeba na komikotisa na libulu epuis mpo na kobima kuna ekokomela yo problème parce que omikotisaki yo moko parce que oyebaki na kokomisa nzambe moke olongolaki nzambe na place na ye osapuyaki no na nzambe te omoni tika na sapuye na ngai moko okomi komitambusa okomolinga babetelo bakope meme ya libala nzoko ozalaki no na nzela ya malamu mais vi age na yo omoni ete te age nange epusani tika kaka na mibalisa e okomi kuna libala yango ekomeli yo compliqué mwana nzambe esengeli tosapuye epai na nzambe omona pe ndenga na tanga baklase boye bamikolo esi eleki nazozwa diplôme nazozwa mosala te banda na silisi classe na kishomer ngai oyo nasi nasali 10 ans 12 ans olobi te tika naka ekota na ngai na loge mwana nzambe osali nini obungi nzela me nzambe aza kaka nzambe oyo azaka na baprojet ya malamu mpo na biso nzambe azaka nzambe oyo atiela mwana na ye nyonso akopambwama soki kaka otaleli nzambe wana ata age na yo epusani ata osali bane ebele na kati na chômage soki ozali kaka kosapuye epai na nzambe okomona nzambe akosalela yo eloko ya motu eza ke mwana na nzambe yeba na kominimize likambo oza nango lobi ete nzambe aza kati na nga aza nzambe ya monene. Voilà pourquoi David alobi ete nakobundisa yo na kombo ya nzambe ya bomoi. David amonaki ete nzambe ne azalaki monene. David amoni par rapport ya Goliath nzambe ne aza monene koleka Goliath bien aimé. Foi est égal à miracle. Soki ozali na kondima te po mona pe loboko na nzambe ezali pasi. Soki olingi omona réellement loboko na nzambe esengeli ozala mutu ya kondima. Esengeli ozala mutu ya koloba ete nzambe na nga aza na bomoi. David atondisamaki na kondima. David azali kosapuye pai na nzambe. Pour David, Goliath était déjà mort. Avant que tout même David ala tie biloko wana. David azaki mutu azali kosapuye pai na nzambe. Tozo mona bana ebele, bana na biso ya basi ebele. Vie appréciée, mwana linka kana kota ngape ba mona nga na jipa munene, ngape ba mona nga boye. Mokende kokuta kuna na réalité des choses. Ozo kutete mwana nazo vivre na ba condition moko eza kitoko te. Nde lobi lobi tomoni akomi liboma na balabala. Lobi okuna tomoni ete akufa ki asalaki AVC. Lobi okuna tomoni ete akufa ki asalaki boye. Ezali nini? Ezali kozanga kotalela nzambe. Ezali kozanga kotalela nzambe ya bomoi. Nalingi ete mwana na nzambe nyonso ayeba na kotalela nzambe ya bomoi. Soko zali kondimela nzambe, bien aimé wana nde okomona loboko na nzambe.
nayebi ete bana na nzambe nyonso biso nyonso toyebi lisolo ya mwasi ya règle pendant 12 ans. Bible elobi na biso ete mwasi wana anyokwamaki na kati na makila wana. Balobi ete alukaki solution ngambo na ngambo, kasi solution ezwamaki te. Me mwasi wana lere adesidaki, alobi ete mutu esengeli nga natalela, ye wana azoleka. Mutu esengeli nga ndimela, ye wana azoleka. Bible elobi na biso ete mwasi wana azwaki lobiko. Nzambe na biso soko pesi place, ata eumeli, yeba kaka suka ekokokisama. Ata soki esali bambula na bambula, ndenge tomonaki papa na biso Abraham bambula na bambula, me lokola papa na biso azali kaka kondimela Nzambe, tomonaki ete suka papa na biso bayeba na kozwa mwana, koyeba na kosapuye pai na Nzambe. Bien aimé, mutu asapuyaka pa na Nzambe ayebaka na koyokisa masoni te. Mutu asapuyaka pa na Nzambe ata lelo mokili ezoseka yo, yo kokipe na yo mokili te, yo yeba kaka koyeka me pa oyo yekamela. Lelo toza bato ebele toza ko se décourager par rapport ya mokili. Toza bato ebele parce que mokili bakomi ko chola yo, parce que mokili bakomi ko tuno âge, parce que ozomona lelo baninga bakomi ko tambola bwe, muninga kuna bali, kingani kuna sombi mutuka, kingani kuna sombi lupango. Yo yeba kaka ke Nzambe onga na taleli aza Nzambe ya bomoi. Ata lelo naza nango te, Nzambe wana kopesa ngai. Ko s'appuyer epa ya Nzambe ya solo. Ko s'appuyer epa ya Nzambe ya bomoi. S'appuyer au véritable Dieu. C'est une grande réussite. David ebe na kolonga. David abomi ngambe Goliath. Oyo ba mikolo ba Saul bazo banga. Oyo ba lobi ete abunda banda jeunesse na ye. Mais David s'appuyaki au véritable Dieu. David ayebaki na kokwesa Goliath bien-aimé. David ayebaki na koboma Goliath. David ayebaki na komema elonga. Mutu oyo s'appuyaka na véritable Dieu aza muto toujours amemaka elonga. Mutu asapuyaka na véritable Dieu aza mutu oyo amemazalaka toujours mutu ata na kati ya libota na ye. Na lingine sa mwana Nzambe ata eumeli yo kangama, kokende na courte joie te, kokende na via mokuse te, ekoboma yo pe mokolo ya suka omoni Nzambe te, okufi pe mokolo ya suka oke na moto ya lifelo. Mwana na Nzambe sengeli otikala otingama na Nzambe, s'appuyer au véritable Dieu. Vous savez, j'aime bien la vie à papa nabiso Abraham. Abraham aza vraiment papa o s'appuyaka epai na Nzambe. Tala nanu modelo Abraham aki kozwela mwana na ndenga pasi, na ndenga bompaka. Mais un jour, le même Dieu là, akoya lisusu kosenga Abraham, même mwana o ya pesaki. Mais Abraham le kwa ko s'appuyer au véritable Dieu. Abraham azwaki mwana wana. Abraham azwi mwana na ye amati na ye na ngomba pour que akende ko bonzela ye Nzambe. Abraham ayebaki ke naza na véritable Nzambe. Abraham ayebaki que lui là c'est un véritable Dieu. Même si na kopese mwana nga lelo na yebi ete lobi azana toujours na mabongisi ya kitoko pona nga. Ye amati na mwana wana kuna. Mais lokola ayebaki ke Nzambe azanza babomo. Ati epene tumbelo. Mais le véritable Dieu, oyo aza toujours Nzambe malamu azaka na ba projet malamu pona biso, a permeta kite Abraham eba na koboma mwana ye. Ayebe toujours na kobimisa mwana meme pene ya Abraham. S'appuyer au véritable Dieu. Nzambe na biso aza Nzambe malamu. Soki toko pesa esika na ye ya bo papa. Soki toko tiela ye motema. Parce que posa na ye ezaka ke mutu nyonso eba na kotalela ye. Posa ya Nzambe ezaka ke peuple na ye nyonso eba na kozongela ye. Posa ya Nzambe ezaka ke posa na ye ezaka mwana na mwana ayeba na kopesa ye place na ye ya bonzambe. Soki opesi o eza place na ye, bien aimé, Nzambe akosalelo ya minene. Nzambe amoni na Abraham ete malgré na pesi mwana na retard. Nzambe amoni na Abraham atako na ye kopesa mwana na bompaka asi alembi. Mena senye mwanango apesinga kaka ye. Abraham asapuyaki na véritable Dieu. Na linga kamingi papa wana. Malgré parcours ya lekaki ezalaki nango facilité. Mais Nzambe azali toujours kolongisa ye parce que yazalaki muto azali ko s'appuyer pa ina Nzambe. Toyebi lisolo papa na biso Job. Oyo pasi mikakatano komelaki bana na ye bakufi biloko nyonso a perdre. Mais Job le quoi ko s'appuyer na véritable Nzambe.
Job ayebaki na ko récupérer nyonso ezaki biloko na ye. Posta ya Nzambe ezali ete mwana na ye nyonso ayeba na kotalela ye. Posta ya Nzambe ezete mwana na mwana ayeba na kopesa oyo eza place na ye ya bonzambe. Soki tozomona loboko na Nzambe te kati na biso, eza bana na Nzambe tosi tolongwe na mulongo ya bomwana ya Nzambe. Tokamati esika na biso tosede yango na diable. Tokamati place na biso totikeli yango diabolo. Nzambe azokuta su place na ete kati na bomwe na biso. Nzambe azokuta susu kotombola ete kati na biso. Nzambe azokuta lisusu ba adoration ya malamu te kati na biso. Nzambe amoni ete bana na ye tokomi na biso ko adorer bikeko. Tokomi ko adorer o ezali ba souffrance na biso. Tokomi ko adorer o ezali monguna. Tokomi ko adorer o ezali mabala. Tokomi ko adorer o ezali bana. Or l'or et l'argent eza ya Nzambe. Bana bazali ko ute pai na Nzambe. Nyonso mutu akeli yango eza na Nzambe. Tobosani. Okomaka loyembo ya libala nanga. Me obosani ke mutu apesaka libala eza Nzambe na bomoi. Nde okomona ke bana Nzambe mweto mona loboko na Nzambe na bomoi na biso. Ezalité. Parce que to perdre place. To bungisi esika. Satan azo régner. Azo ganga. Ndenge ba Philistin. Bazo ganga. Goliath azo ganga. Goliath azo ganga. Azo monete batikeli le terrain. Satan azo monete terrain nyonso ekomi na ye. Parce que bana Nzambe ko bange koti kati na biso. Bana na Nzambe to komisi Nzambe na biso muke. To koma ko céder ata par rapport à ba religion mususu. Parce que kana moni kuna bazana mbongo, kuna bafuta kabie kuna tika na ke kota nanga na religion na. Zoka Nzambo ya bomoi. Oya keli likolo na se. Azali makasi ko le kabilo kwa na nyonso. To pesa Nzambe ezali place na ye. To zonga na mulongo, to yeba na kosapuye na véritable Nzambe. Mutu na mutu ayeba na kopesa Nzambe oyo ezali esika na ye. Bana na Nzambe to kanisa bisika nini oto uti na Nzambe. To yeba bisika nini oyo Nzambe abimisi biso. Tozo kanisa peut-être bo bazo tia makelele bazo ganga bango nde bazana esengo. Mais en réalité o bango bazo vivre biso to ebité. Pasi o bango bazali komona biso to ebité. Yo zo mona bango kaka libanda. Okanisi lokola zana jeep yenda za bien. Okanisi lokola ya voyager ke poto yenda za bien. Okanisi parce que yenda za bo yenda za bien. Mais so bandi ko betela yo. Réalité des choses. Okoya komona peut-être nga nazana nga bien. Okoya komona ke nga nazana nga bien. Nalala kananga pongi akimia. Nazana nga na ba compte à rente te. Goliath azo ganga. Parce que Goliath a santa qui était condimé koti na ngambo ya bana Nzambe. Mais tango amoni David ko pusana, Bible obete Goliath abandi ko lakela David mabe. Pourquoi? Parce que Goliath a ki komone tezana mutu moko azali na Nzambe. Goliath a santa ki Nzambe ya David. Goliath a santa ki ete Nzambe David azana Nzambe ya solo. Olie bandoki babanga yo, me yo ndo koma kobanga bandoki. Olie bobola nde bango bien aimé, yo ndo koma kobanga bobola. Me Nzambe kopambola biso ndenge nini? Soki toko sapuye na liloba na ye. Soki toko pesa ye place na bomwe na biso. Soki toko zwa esika penza malonga yango na pesi Nzambe nanga. Voilà Nzambe nanga nazo salela yo sans intérêt. Voilà Nzambe nanga na kosala musala na yo papa na ngai parce que yo ndo kela kinga. Alobi to lukana no bokonzi ya likolo. Oyo nyonso kopesa mela biso. Soki omi pesi réellement na oza musala na Nzambe. Okomona ete Nzambe akoyeba na kopambola makambo na yo nyonso. Mais soki tozo pambwa mate parce que tokoma ko servir Nzambe ndambu ndambu. Oyo mukende na pesi Nzambe. Ba mieto nde na pesi Nzambe. Oyo mususu nga na bombi. Nzambe na biso za Nzambe ya mukete. Nzamba za Nzambe munene. Soki tokoyeba valeur Nzambe. Ya solo libota na Nzambe. Tokoyeba na kolonga na nyonso tozo sala. Mais soki tokoyeba monene ya Nzambe te, ndio komona ke kolela, kozanga mabala, kozanga mabota, kozanga misala, kozanga ba voyage koti na bombo ya bana Nzambe. Parce que tozwi Nzambe totie na coin, tozwi makambo na biso nde totiango na première position. Balobi na biso ete David alobi, nani oyo aza circoncis ameki kofinga Nzambe ya bomoi. Akamataki Nzambe nde ya tiaki liboso. Parce que loko ekweyaki na mato ya David, ezaki ayoki nani oyo azali komeka kofinga Nzambe na bomoi. David alukaki intérêt ya Nzambe. Alobaki ete mutu moko te akoki kofinga Nzambe.
yango na kosenga na peuple de Dieu bana na nzambe toyeba na kosalela d'abord nzambe tozonga epai na nzambe toyeba na kosapuye epai na nzambe loba musalo nazosala d'abord musala na nzambe nanga ekende liboso na kotika te musala na nzambe finga ma place nga nazali na kotika te tonga nanga echola ma place nga nazali na kosepela te nga nalala na bandako ya kitoko nzambe nanga azolala bisika nzambe nanga place bazosambela eza malamu te esengeli bana nzambe to bananu na kopesa nzambe valeur ne ya botata tikete mwana nzambe nyonso ayeba na kozongela nzambe tikete mwana nzambe yoyo kendeki na banzela songolo yoyo sangisaki na kati ya bomoi na yo koto okende pa banganga koto mela na makila na batu koto yo sala bave o esepelisa nzambe te nazali kosenga na yo oyeba na kozongela nzambe oyeba na kozongela nzambe oyeba na kobanda susu marche ya sika na nzambe ye oyo abwakaka te ye oyo aboyaka na ye mutu te soki kaka oye ozwi décision oyamboli bible elobi ete ye azali juste pe fidèle mpona kopardonne nzambe oyo atonda mawa yango na kosenga na mwana nzambe nyonso ye oyo okendeki mosika na nzambe ye oyo kabwanaki na nzambe yeba na kozongele mpo aza papa na yo aza toujours wana mpona koyamba biso aza toujours wana mpona kozwa biso soki tokoyambola mabe na biso mpe soki tokozwa mokano ya kotika na banzi bien-aimé oyo tozalaki nango ya kopartage lelo yango wana nimero na biso eza na se wana ezoleka soki oza na besoin ya lisungi oza na lisungi to ya prière to ya kokutana na mobateli nimero ezali wana okoki kobenga bakokutanisa yo na mobateli tikete nkolo apambola liloba na ye yango tokobondela nzambe papa na nguya nyonso encore une fois nalobi na yo merci yo eba na kolobela bana na yo papa tikete liloba oyo sili koloba na biso yango ezwa place na bomoi na biso ebota bambuma kitoko na kati na bomoi na biso papa na ete liloba na yo ebimaka pamba te kasi tikete mwana na yo moko na moko oyo akendeki musika na yo oyo ayebaki na kobungisa ezaki place ya bonzambe oyo akomaki kosapuye na babiloko ezalaki kosepelisa yo te papa tikete oyeba na korekipere pe oyo akoyeba na kosenga bolimbisi nkolo yoyeba na kozwa place mpona kolimbisa ye pe kozongisa na ndako ya papa tikete kombo na yo ekumisama na kombo no mo santo nde tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ.